Esika mama atikali, tala bampaka ti na butu baye. Baye so koluka nini? Honorable Bon, elders of Eluama, bapapa na biso oyo, I greet you all. bapapa ya lokumu mpe ya respect, mbote na bino. High Chief, Yo mpe chef na biso, I greet you, sir. napesi yo mpe mbote. Please, Pardon, I beg you all, nabondeli bino nyonso of God, na nkombo na Nzambe, to have mercy on my children. boyoka mawa na bana na ngai. It is true. Ya solo mpenza, Committed an atrocity bango nde basalaki mbeba, na ndimi, by laying their hand ndenge on a chief. basilikaki mpe babeti mpaka na maboko na bango. Hamper justice Pardon. with mercy. Bosela mawa, pardon. If not for Bosilika any te. other thing, Ata mpo na eloko mosusu te, me botela ata condition ngai naza sikoyo. For my health, Mpo na santé na ngai oyo eza kobeba boye, I don't have any other person to take. Naza na ngai su na moto te oyo akobatela ngai. Biko Ndidim, Pardon, have mercy on them. Please. Boyokela bango mawa, pardon, nabondeli bino, mama. What you ask for is impossible. Makambo ozosenga biso eza impossible. Those hooligans you call your children. Tala bavoyelles wana ya bana basi wana. Wait. Oyo basali, esengeli bazwa etumbu mpenza ndenge tradition elobi. They must be flogged naked. Oui. And it must Esengeli be at the market. babeta mafimbu, bakozala bolumbu na balabala na miso ya bato. Biko nụ. Ah, bapapa, pardon. They might have done that out of ignorance. Nayebi basalaki yango parfois par ignorance. I know they will be regretting their actions Nayebi. by now. Biko. Bakoregretter baaction na bango na ntango oyo esika bazali. Woman, Tala mama, we know your health condition. Toyebi And we don't état ya want to santé na yo ndenge stress ezali. you further. Yango tolingi te tokobakisa yo pasi. The reason we are here Raison biso toyeli awa tonight, na batango ya butu boye eza ke, according to our tradition, selon tradition na biso, abomination genre ya abomination oyo, within 24 hours. mbeba oyo, esengeli totraiter yango ya moins de 24 heures. Must be appeased before Mboka oyo noon tomorrow. esengeli kokóma midi lobi tozoyoka kimia. Yo moko ozali awa, oyoki bampaka Are one. ndenge balobi, mongongo na biso ezala kaka moko. Tomorrow. Yango lobi so tokomi midi, mboka eyoka kimia. You have had Alors nalobi moke, oyoki biso, toke na biso kaka mpo na santé na yo mama, topusi 24 heures. Bakani kaka basalela mobeko, baretrouver bana basi misato, bazwa etumbu, bazwa sanction. Mais pendant ce temps, mama mpe santé eza ya pasi. Epai bakenda, tozomona bango na kati ya bachantier, bazondima misala mpe ya soni boye, ya pasi boye. Voilà, moto asuki akopona mosala te mpo azwa mbongo, mwa makuta mpe ya malonga te. Me tala bisika bakomi. Et voilà, nzoka na mboka kuna bazelaka bango, balukaka bango, baza na etumbu oyo nanu bazwi te, oyo mboka mobimba na bampaka bazokana mpenza. Soki bazwi bango, etumbu wana ekobika te. Nzoka bakenda mosika. Ah, pasi. Me natuna nanu, akomasa wapi? Oh, oza na raison, nazomona epe te. Ebongo mosala tozosala, ye azosala te mpo ya nini? Donc azwaki nzela kokende, biso toyebi te. Te, parfois akende kosuba. Oh. Me kala mingi te awa asubaki awa, namonaki ye. Me bongaki wapi? Akoma e mibale base retrouver na mosala, moko aza wapi? Awa toyebi bisika nganga azoprésenter bango choix ya liboso mpo na sacrifice. Nzoka nde bacubi mbeli na mai, mai oyo elakisi bilili ya mama. Nani acubi mbeli? Parce que na minute oyo eza décision ya kopesa mbeka. Voilà, nzoka nde elongi ya mama na ndako ya nganga. Akoma azalaki awa ye moko liboso ya nganga. Oh, mwana mwasi, oyebi ke lelo obuki nde minyololo ya pauvreté, okomi libéré. Bobola etiki yo, mpe lelo liyebake mbongo ebanda kogumbamela yo, ekobanda kolanda yo, mbongo ebanda kobanga yo, mbongo ebanda kosopana, mbongo ebanda. Eloko asali ebongaki nde sacrifice epesama. Merci na yo nganga. But Kasi based on logistics, mais soki natali baréalité, the money, mbongo yango, how will I get the money? Sikoyo nazwa mbongo ndenge nini? Ah, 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 ah. Great daughter of Tatuma. Yo nde ozali mwana mwasi ya ponama liboso ya banzambe. Ah, that's many blind Yo. men do. Okosala kaka mosala ndenge kaka bato basalaka mosala makasi. Na miniti oyo okende déjà kofongola compte bancaire, okotala ndenge bambongo ya bato oyebi te kobanda kokota, kovanda na kati ya compte na yo. No longer. Oh. There are men out there who work very Tant que hard to make yo yebi kosacrifier, yebake mbongo ebanda kolanda mpe ebanda kokota na compte na yo. rain on you. Like Oh, mbula ya mbongo ebanda kolanda yo. of the rainy season. Voilà bapromesses bapesaka. Bandeko mibale bazoluka ye, bake kokuta ye déjà azozwa bapromesses liboso ya nganga. Ah, bakuti sikoyo procédure ekomi molai mosika. Voilà moko azwaki courage. My sisters, Bandeko na ngai, what shall it profit us if Mama dies Sikoyo. a natural death? Ekoprofiter biso na nini soki mama akufi liwa moko normal? Poor. Biso tokotikala pauvre so akufi na maladie. So, Alors, based on logistics, bon, sur base ya baréalité, it Bon. would be wise to namoni kozala plus sage out of Mama's Hein? debt. Toluka kaka nde na liwa ya mama tongindaka wana, hein? Mama loves us. Boyoka ngai. She loves us very much and she Mama wants alingi ne the biso best mingi. for us. Alingi mpe bolamu na biso, Abandi koteya bandeko na ye ke soki mama akufi liwaka ya maladie boye, tokozwa eloko te. Money. Malamu akufa liwa ya mbeka. Koma, the money belongs. Oyo azodouter andima déjà ke mbongo ekomi ya ye. Nganga azopesa déjà maloba. Bino Of your mother. bozala sûr ke ebembe ya mama na bino ekundama te. There Wana lies the secret boyeba of ebembe ya mama na bino ekobomba secret ya bambongo na bino. E yoka condition, mais mama bakufi, bato babomi mama, toyebi mpe tocomprendre liwa ya mama ewuti wapi. Soki liwa ya Tiber, bato bakokosa, bato bakoyeba mpe te, bakokanisa eza Tiber. Nzoka nde mpo na kobima na bobola, misato bake na nzela ya nganga, bake kondima sacrifice: mama akufi, totala bambongo yango mpe babomeli mama soki ekosala nini. Nani azolela? Stella Maris. Bamamelo mpe baye, episkopo mokonzi mpe aye, baye kolela mama na bango, baye kokabola mawa, alors ke mawa oyo eza kaka mpo na ye Stella. Mais misato baza wana, baza na mawa te. Misato bakendaki na nzela na bango. Ah. Baye mpe kose recueillir lokola ndeko wana aza sœur religieuse, akufeli mama, lingomba mpe kozanga mpe te koya koloba mes condoléances. Bango wana bling bling, baye na elongi mosusu, baye sikoyo na elongi ya mbongo, bien sécurité na nsima. Bato bayebi liwa ya mama baza mpe kaka wana. E bino nazotuna, qu'est-ce qui se passe? Bino oyo nini? Stella, eh, mon père, oyo likambo nini tozomona awa? Cercueil ya nini awa? Take heart, my daughter. Bon, bokitisa mitema, bana na ngai. Your mother has gone to. Mama na bino akende ye kopema. Father, you Te, mon père, te, oza na explication opesa bango te. You owe them no explanation. Bango nyonso baza na droit te ya kozwa explication. Ebo mama ke wapi? Please, my daughter. Pardon, bana na ngai, bokitisa motema. Death is inevitable. Liwa eza inévitable. Which everyone Nzela yango eza kaka ya moto nyonso. Un jour moto nyonso akoleka wana. Bango mpe baye na matanga, mais pourtant bayebi bango eloko basali mpo bakuta lelo ebembe na lopango. Bango mpe baye na elongi ya matanga. Voilà, bato nyonso baye kolela. Use. Hey, bino bajeune, Take heart. bozwa cercueil, bokende nango na esika kokunda. Te, te, mama na biso akokundama te lokola soso boye, jamais. Let the dead Tala, tika let mowei akende kopema, bakunda ye. Stella. Oyebi, na batango oyo mbongo ezoloba nango, mama akundama na lokumu mpe akundama na ndenge tolingi. Mbongo na bino nyonso, eske ekozongisa vie ya mama? Esengeli akundama sikoyo. Stella, tala, omoni, so totali baréalité, eh? Mikolo wana ya pauvreté eseleki. Sikoyo eza ntango ya mbongo, eh? Toloba langage ya bato ya mbongo, eh? Permettre biso tokunda mama na ndenge ekoki. Bamoyen na biso sikoyo ezali, tosala mpe mbongo yango quand même. Mama na bino azalaka mondimi mpenza na kati na lingomba na biso ya katolike. Ntango azalaki en vie, asalelaki mbongo yango te. Ebongo sikoyo awa akufi, ntina mbongo yango eza nini? E bajeune, bokende na ebembe. Garde ye mpe apesi ordre, alobi garde. Sikoyo bakoma wele ebembe, bajeune ya mboka contre bagarde ya bana. Hey! Coup de feu! Bango baye na manduki, bino boyeka na maloba na bapake. Bango baye koloba, babeti mpo masasi, baye kobotola ebembe ya mama na bango. Ebembe ekei. Mokolo enterrement, bachange programme, enterrement eza te. Ebembe eke wapi? Bana misato bake na bemba mama na bango. Tolanda nduka nduka masi nduka. Boni papa ozokanga boye? Nduka, okondima te makambo na moi na misu na nga lelo. Ei, eza somo. Oyebi bana basi wana ya bobola ya pasi? Oyebi bana basi oyo babetaki yo na maboko na bango? Na ntango oyo baye na mboka oyo, baye na niveau mosusu. Tala nabia yo ozoloba makambo nini wana? Bana basi wana bakiti, baza so bato te, bosakana na bango. Oyebi sango nazopesa yo? Bana basi wana bakomi na bambongo ebele. Baye na ebemba mama na bango, faut voir, bakomi na basécurité, bakomi bamillionnaire, mituka kaka baye nango, faut banga tata. Oyebi bana basi wana, ntango baye kaka cortège ya mituka ndenge tomondeli yango, kosaka na bango su te. Tala basécurité, bapake, batolo etonda. Oyebi na miniti oyo moto epeli likolo ya ngomba, basango mpe bandi kotambola. Sikoyo moto ya liboso babengi chef na mboka. Topesi yo mbote, yo mokonzi na biso. Alors bino boye kosalela punition na bino oyo bokimaki. Ah, s'il te plaît mokonzi, hein, koloba ndenge wana te. Toye nde kosola na yo, hein? Tosola lokola mibali basololaka ko, hein? Na comprendre eloko nini? Naza nde intéressé nayeba ndenge punition na bino ekosalema, mpo boza na etumbu ndenge boza wana. Tala, makambo ozoloba wana koza histoire ya kala. Tozolobela présent na ministre nde tokoti awa, po likambo te. Tolobela sikoyo makambo ya présent exactement, hein, mokonzi. Oyebi, eh? Différence ezali entre makambo oyo ozoloba na makambo oyo tokosala sikoyo, hein? Biso si toke mosika, si tokomi bato ya niveau mosusu, kosimbanga te. Oyo bozoba ndenge nini? Tika nalobela bino nyonso, ntango na basaison ekoki kochange, mais makanisi mpe moralité ekobizala, ekozala kaka bongo, mpe mobeko ekozala kaka bongo. Soki bosilisi koloba, mbala moko bobima awa, mpo boyebi ke fimbu ezozela bino. Bokozwa fimbu na polele na miso ya bato. Bokende. Balingaki bacorrompre même mobeko ya mboka, mpo bakanisi mbongo na bango ebangisaka bato nyonso. Moto liboso akokwea, efo ezala mokonzi. Alobi jamais. Bozozela nde punition na bino, mpo punition na bino ekobika te. Bazongi sikoyo na force na bambongo na bango. Voilà, bakanisi bakoéchappe na punition. Sœur Stella aza na bato mibale, voilà, na ngambo mpe batelemi. Ngai naza sergent Buzo, oyo moninga na ngai Kalu. Toza na mandat kokanga yo, bino nde boza wana na bapatron na bino, parce que bokimi na ebembe ya mama oyo, mwana mwasi oyo. Ale, bolanda biso na bureau. Ah bon, boyoki ye malamu? Ok. Bobolimbisa ngai. Omoni siko Stella, ma sœur ake kobenga la police. Bandeko na ye bakimisi ebemba mama, eyebani te bake nango wapi. Bakomi siko konégocier. Tala la police, batali moto azongi na mbongo. Sikoyo mbongo ekomi koloba, mobeko ya la police ekangi monoko. Bon, boss na nga alobi wana eza moke, eza kaka ebandeli, eh? Tokobakisa nsima. Pesa patron na mbote, eh? Nano kutu bamoni patron yango te. Tala bana basi oyo misato bakomi koloba na mboka, bakomi kokata makambo na badollar. Olie bakanga bango, policier azwi kaniaka masolo mpe nie. Stella Maris yeko na Bible kaka na bosantu ebele na maloba ya pamba, basuki kaka wana. Mais sikoyo chef, mais sikoyo mpo nini otiki bango bakende kaka ndenge wana vraiment? Mais na baki bakokende na bureau, naza na problème. Bon, soki baboyi koya lelo, tokanga bango jour mosusu. Mais chef, nde nini bozwi corruption? Mbongo bozwi ya nini? Ozobenga yango corruption? Oyo eza kaka bonne fête, mikolo bato bazopesa bonne fête. Mais nini, eh? Tala, koloba te, parce que tokobalola maloba yango contre yo. Oyebi ke bandeko balobi na mbongo, Stela tikali yolela. Siko tosuka wapi, eh? Ebandi ndenge nini na mobeko ezokanga bango susu te? Alors bino bapaka nga nde moto natindaki ba elema na nga baluka bino, mais balobelaki nga bokimaki. Bon, natindaki bango nde mpo bapambola bino, esili nango. Lokola bozali awa, voilà, bakomi kolia bango na moral. Eh, oyo nyonso ya ngai. Ei ndeko, moni makambo ya sika ebandi. Merci, naza très reconnaissant. Masi Ojemba, nakanisi wana ekokoka bino. Ah, mwana eza ebele kutu. En tout cas naza reconnaissant. Bon, devoir moko etikali. Oyebi, mbala nsima tokokende na ndako ya chef, bino mpe bolanda biso na nsima mpo tokosola na ye awa wana kaka. Bon, madame, tokoassurer bino tokozala wana na bino ensemble. Bino botikela biso makambo oyo, biso nde tokosola na ye. Bon, bosalaka devoir ndenge tosengi, okomona ndenge mbongo mosusu ekobakama. Tala makambo yango, tala makambo yango ye. Merci mingi mpenza. Bapaka bakomi koseka, mbongo ekomi kotambola, balingi bakanga bango monoko mpo bakima na etumbu oyo ezozela bango. Sœur Stella Maris azokima, elima mabe ezolande na nsima mpona oyo ndoto to réalité, mpo aloti mpe bandoto yango mingi. Alotaka bilongi ya bandeko na ye misato ya basi, mais lelo aloti elima mabe ezolanda ye na nsima. Ye azokima mbangu, azokima mbangu, azobanga, azobatela molimo. Voilà ce que baattaque oyo nano esili te. Abandi kokima, mbala moko libaku, akwei na se, ase retrouve na se. Nzoka ase retrouve devant le danger. Azobanga, azobanga eloko nini oyo. Tala bamenace ezolanda ye kaka. Oh, voilà, est-ce alandi nzela kosembela Nzambe? Amemi ngambo, ekomi kobeta bafimbu boye, bafimbu oyo bandeko nde bazokima. Voilà ndoto mosusu, akati pongi, asutuki. Hey, okombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Aza toujours menacé, babutu nyonso kolota bandoto mabe. Mbote na yo, chef na biso. Bon, na bino napesi bino mpe mbote yo, bino bajeune ya mboka. Nasala nini mpo na visite na bino awa lelo na ndako na ngai na ntongo-ntongo boye? Bon, mokonzi, topesi yo nano mbote, mais personnellement naza awa mpo nalakisa yo décision na biso. Tala elongi na biso, toza na esengo te moke te. Mokonzi, Akwama na bandeko na ya basi bazwi mobeko, babaloli yango, bazosala oyo balingi, baza libre ndeti kutu bato baza na etumbu te. Biso tosepeli te, mokonzi, ezalaka te. Chief, bon, omoni biso baleader ya bajeune na mboka oyo toyoki mongongo ya. Ya bamembre ya cabinet. Balobi bana basi oyo misato fallait normalement bazwa etumbu, mais ti lelo etumbu yango bazwaka yango kaka te. Mpona bambeba basalaka, loba bala moko basali bambeba mingi. Oh, d'accord. Alors bino bokende koyebisa bajeune nyonso ya mboka ya Akwama, yebisa bango ke ngai naza nsima na bino, naza fier na bino mpe bozwi décision malamu, naza mpenza fier na bino. Alors bana misato oyo ya basi, mbeba basali eza moke te. Ngai mpe déjà na déclaraki ke esengelaki baleka na punition, il faut bazwa etumbu ndenge tradition esengi. Alors eloko bokosala sikoyo, bozwa bana basi wana, bokanga bango mpe bomemi bango na balabala monene na mboka. Bakozwa fimbu bolumbu, bakolela na miso ya bato. Chief wumela, topromettre yo tokosala mpenza ndenge osengi mpe tozobenga bajeune biso moko tolata likambo oyo. Lelo makambo yango tolobaka, faut tokokisa yango. Lelo mpenza bakolela. Nzoki etumbu eza kaka, baza koinsister, faut bazwa etumbu na bango. Bano baza wapi? Barebelles, baimpolis, bino bamal éduqués, boza wapi? Baye koluka bana basi misato, boza wapi? Bobima awa, eh, boloba susu. Na mbala moko batala boye, bagarde bakiti wana. Bino boluka nini awa, eh? Nabengi bino awa, eh? Likambo nini awa, eh? Why are we here? Tosa nini awa? Nazotuna bino, bokufa matoi, bino boye koluka nini awa? Mellow down, mellow down. Zela malembe yaya, vieille, to mais loba na bango ko, ah, loba likambo toyili awa. Yo mpoza parmi baleader bajeune te, bango moko bakangi monoko, bakuti sécurité ya makasi ya kolenda. Ebo sikoyo toya awa, bino bozotuna, bino bozoloba te pwani boloba vérité. Ebo yo oza na kati na biso te, yo oza na position ya bien mpo oyebisa bango nini tozali toye kosala awa. Loba te. Ebo sikoyo bino bozoloba te, botikela kaka ngai. Eloko bayeli, babandi kobanga koloba ngo. Bokomi bababa, vieux, bapire vieux, sœur, omoni, bon, réellement, to toye kopesa bino hommage. Alors bajeune baza reconnaissant na bolamu nyonso bosala na mboka. Tolobi bowumela, bosimba nzete na libende. Bana basi oyo mpenza toza na posa na bino, bozosala ya malamu na mboka. Azwi mbongo, alobi moke, alobi kutu te. Wana napesi bino 100 naira, 100 naira. Alors bozwa, bokende. Mpo na nga to na biso, oyebi ke bayaki na esprit bakanga bango, bapesa etumbu, babandi kozwa mbongo, langage échangé. Bino bozaka wana, allez, bobunga. Merci, merci. Voilà, jusque là banani bakokanga bana basi oyo bakomi insaisissable, mbongo na bango ezosala. Et voilà, rendez-vous na ndako ya nganga. Oh, voilà, bakomi siko kogumbamela pouvoir oyo bango bazwila bambongo, babandi kotosa mpe nyonso na mibeko oyo basengaka. Bon, na mibeko oyo ekambamaka na le grand Tatuma, boyei malamu. Alors mbala oyo bozozwa pouvoir oyo eza représenté na babâton magique. Mokolo yango babakiseli bango sikoyo signe, bilembo sikoyo ekomi babâton magique. Voilà, bambongo bazoluka, tala ndenge ezotinda bango basala. Voilà, babâton magique, donc bazoreprésente pouvoir oyo ya banzambe oyo bakomi koyamba awa. Bino sikoyo bokomi bato minene mpe bato oyo baponami lokola bamembre na kati na lisanga. Bango mpe bazorépéter baformule na barécitation. Et voilà, biso tozoyekola yango te mpo eza mokili na biso te. Mais esengeli boyeba ete bino esengeli bolongola ndeko na bino mwasi wana na nzela. Bino bosala yango. Bon, d'accord, so toconsidérer baréalité, ye kutu aza eloko moke wana, kutu mambaba na mike wana. D'ailleurs, na ntango déjà eza histoire ya kala, akozala histoire oyo bakobosana. Bango misato baza contre Stella. Bon, eza contraire na doctrine ya le grand Tatuma. Bino bolakisaka bomengo na bino te. Biso tosalaka na dimension ya bambongo ebele, mais esengeli tovivre nde na vie moko simple. Ezalaka très dangereux botambola contre mobeko wana. Biso tokotosa na mibeko nyonso ya le grand Tatuma. Nzoka awa mbongo zwa na yo ebele, mais kolakisa mbongo ebele te. Voilà, bapaka basangani mpa ya mokonzi. Alors ngai, avis na ngai eza boye: esengeli biso tondima bana basi oyo misato kutu, parce que toyoki oyo basali, balingi batombola mboka mpo bazosunga bana mboka. Sikoyo soki base décider bazwa bomengo na bango, bamema yango na mboka moko boye, badévelopper yango, biso moko bakolo mboka tozanga. Alors lokola baza bana mboka oyo, bazwa bomengo na bango, basalela yango awa, eza malamu. Chief, oyebi na miniti oyo moto akipaka te. Soki déjà bapesi ye bomengo, azwi bomengo. Soki balingi basala yango mpo na mboka na biso, topekisa bango mpo ya nini? Tolimbisa bango nde mokonzi. Comme ça, lokola bazongi awa, baye na bambongo mpe baza responsable mpo basunga bana mboka. Namoni, est-ce tokopesa bango tumbu vraiment, mokonzi? Non, faut tolimbisa bango. Bon, nazomona c'est comme si bino bato oyo bozoloba ebele parce que bapoche na bino se evimbi na bambongo. Bino soni ezangi bino, bozozwa mbongo ya bana basi wana, boye awa sikoyo bozoloba mpo bocouvrir bango, bozoloba ke non, basali malamu mpo toboma tradition. Chief, nduka, tika bango baloba. Zela nano basilisa koloba, bango baloba, basilisa. Alors, Chief Ojemba, yo olingi oloba nini? Mokonzi, nini susu nabakisa? Tala, eza ka likambo ekwelaka bato, toza mpe bato, tolimbisa. Okocha, bon, ngai nazo maintenir kaka makambo nati oloba awa, ndeka na bandaki koloba lebandeli awa. Tolimbisa kaka. Pardon eza vertu, eza eloko ya malamu na mitema ya bato. Chief, bana basi oyo tozolobela awa baza baorpheline, bakufa lisusu mama, tata te, mama te. Siko to bando opesa bango tumbu mpo na nini, chief? Balobi boye: soki bilei eza liboso na yo, oza na appétit ya kolia te, liango kaka mpo na nzala. Ndenge osengaki ete bana basi oyo bamillionnaire na bambongo na bango babeta mafimbu liboso ya bato epai wenze ezali, ah, mais tokanisa bien, ndeko na bango azwaki bafimbu ebele awa, ekoki te. Nazoyoka soni nde na makambo ozoloba oyo. Eza soni mpo na bino batata oyo, mpo na bino nyonso bobangi te. Bino eloko bozodéfendre nde yango oyo, soni. Bino bozokende kozwa bambongo na bana basi oyo baza bato oyo bazangi respect na biso bapaka. Boye bovandi mpe bozoloba. Bino bokende kozongisa nanu bambongo nyonso bozwi na bana basi wana. Soki bozongisi yango te, ngai nakofunda bino na bakonzi baza likolo na ngai. Nalobi, soki nalobi boye, bokende nanu kozongisa mbongo wana bozwa. Soki te, tokosola te. Nalobi, naza na eloko ya kobakisa te. Batimbeli bango ke bauti kozwa bambongo yango na bakomi kokotela bana basi yango. Sikoyo batimbeli bango ke bozongisaka mbongo mpo awa corruption toboyi. Voilà, bazotambola bango mpe na campagne na bango ya corruption. Mazi Nduka, napesi yo mbote. Voilà, lobaka moke. Sikoyo mbongo ekomi koloba. Azwi mpe ndambo apesi Mazinduka. Ah, sikoyo akozwa to akozwa te? Mpo makambo yango balobi na miso ya mokonzi, bazobuka corruption. Na tour na ye aboya corruption. Totala nyonso ya ngai. Mpo na nini ozotuna? Ebongo eza moke te? Ah, naza mpe moto ya lokoso te ndenge ozomona. Bon, naza sûr oyebi nini okoloba na mokonzi na biso. Kutu nayebi ndenge na koloba bien, hein? Oyo yo kosenga, yango na koloba na ye, nayebi déjà. Bandeko, nani yango akoloba liboso ya mbongo? Yo olobaka nyonso esengeli oloba. Nani akoboya soki mbongo etangami oyo asala na vie na ye te? Bango nyonso bakomi kozwa corruption. Hey, voilà, bakomi kokima etumbu na mbongo na bango ebele baye nango. Bakomi kocorrompre bampaka mpo balobelaka bango, mpo bakotelaka bango. Zala, zala na mbongo, bandeko, na mobeko ya mboka ekobongwama liboso na yo, na mibeko ebandi kogumbama, ebandi kobukana, mibeko ebandi kokanga monoko. Ça, c'est grave. Bana mboka bazalaki kobuka koni. Hey, Anita, mbongo eza malamu, eh? Oyebi yo kondima vraiment bana basi oyo kaka bazalaki ya nzala-nzala awa. Tala, nga mpe na bandolula vie na bango, eh? Nayebaki yo ozalaka bongo ebo, kasi Nzambe apambolaka te, ndeko. Tala, Nzambe apambolaka bato, nsima basuspectaka te. Ndeko na ngai, nandimi ke makambo mosusu eza na nsima mbongo wana oyo yo na ngai toyebi te. Koloba nano ebele te. Tala, ngai nazopambolaka, Nzambe apambola yo na esprit ya bien, eh, kasi bato baza kaka nde na zuwa na bango. Eza zuwa te, kokanisa bongo te. Bato nde balingi baloba makambo malamu. Mama na bango akufi, mbala moko bakomi bamillionnaire kaka na mikolo ya kotanga. Yo beteli bango maboko. Tala, makambo mosusu eza awa toyebi te. E, nga mpe nasepeli naza na mbongo lokola bango, kasi te. Continue kosambela kaka, Nzambe akanisa yo. Ebendi polémique, nzoka bato mosusu bazobeta tembe. Oyo bana basi ya nzala bazosala misala soni mpo bazwa mbongo na miniti moke. Mama na bango akufi, bakomi na bambongo ebelebele boye. Voilà, bato mpe babendi bilili, balobi eza suspect. Ndeko moko nde moto alandaka bango te, akenda kota couvent, azwa décision asela Nzambe. Stella Maris, mokolo yango azotambola, bandeko misato nzoka baza mabe contre ye mpo ye aboyaki kolanda nzela na bango. Azotambola, aleki na nzela, tomoni bato mpe baza wana batelemi. Ye wana atamboli na ye. Ah, omoni ye? Namoni ye te. Oh. Est-ce que eza na morgue mosusu te parfois oyo babomba ye toyebi te? Ça va, toke kuna kasi. Mais en tout cas, morgue yango eza mosika. Tala, ezokipe te, toza na posa nde ebemba mama na yo. Nzoka ebembe oyo ebunga esika mama azali, bamorgue nyonso bazotala, mama aza te. Ebongo mama yango babombi ebembe wapi? Ekoya kopola pamba. Alors lobela ngai, nasungo na nini? Bon, oyebi, oyebi, naza naloba orphelin, nasalaka mosala mpasi mpona vivre lokola moto bokondima te. Olobi nini keno orphelin lokola biso? Orphelin elingi koloba moto oyo aperda nyonso na vie: mama te, tata te, ndeko te. Naza mpe na motu te, naza mpe na mosala te, eloko ya malamu eza te, ata mwana soso oyo naza nango te. Tala, siko natalela wapi? Siko naleli leli, bato mpe bazoyoka ngai te. Siko na miniti oyo motu moko mpe asungi te. Sikoyo omoni souffrance na ngai. Donc. Oyebi te ke mwana oyo abungisi tata na mama, nsima azwi bambongo ebele, aza su orphelin te, eh? Ezalaka bongo. Oyebi mpe lisusu ke soki oza na mbongo, yo kosomba tata to mama nyonso olingi na mokili, mpe okoki kozwa famille ya sika kaka ndenge kaka oyebi ndenge mpe kaka okosomba bango, eh? Bon, na ndenge olobi wana, nayebi. Bon, ça va, bolimbisa ignorance na nga. Bon, nayebi na nga te. Bon, lelo ni ezwi nga naloba boye, mais namoni quand même nazwa lettre demande oyo nakotisa mpa na bino, bozwa nga te na compagnie na bino soki bolingi na nasalela bino misala na mboka awa. Comme ça natambolaka mpo na bino, bino bofanda na bino, hein? Yango eza mosala na biso ya famille. Papa na nga mpe akufa, azali kaka kosalela bato ya mbongo. Alors nga mpe na ye naza na demande na ngai, soki bolingi nasalelaka bino badémarche, bino bovanda, comme ça natambolaka bongo, bopesi nga mosala na vivre. Tala, yoka ngai, bato mingi basengaka biso mosala yango, mais malheureusement biso tokotonga na biso ndako te awa na mboka oyo, soki kaka ye moko mokonzi amikitisi bien mpe alobeli biso malamu, toyokani nde malamu. Mais soki kaka mikolo bapesi biso awa ezokoka nango, tokei, tokei na mboka mosusu. Alors toyebi te soki yo kosala nini na place wana. Ah, tala, ye mokonzi oyo ko akotelema te entre ngai na bomengo nazoluka. Boni mokonzi mobimba aempêche bato badévelopper mboka, aboya bato bamatisa mboka? Ah, tala, pardon, tala, koloba no ebele te, pardon, hein? Longwa awa. Mais nayebisa bino, hein? Tala, asalaka poso na bino, pardon. Oyebi bajeune oyo bazalaki charge bakanga bana basi oyo mpo babeta bango fimbu, mission bapesa bango ei likolo ya mpiaka, bakomi kofukama, baye kutu kofukamela bango, basenga bango mwa bambongo. Sikoyo moye bakanga bango eza te, mpo baza na bambongo ebele. Soki okangi bango, mbongo ekozwa te. Voilà, abandi kotanda bavérité: nazalaka orphelin, misala nyonso nasala esimba te, na nzala oyo naza nango, bolukelanga mosala nasala. Mokonzi alungwa. Soki bino bolongwe mboka oyo, biso bajeune tokobika wapi, alors ke bino nde boye na développement? Siko olie bodévelopper mboka, bazotelemela bino, tokoboya. Voilà, ye mpa komokotela bango. HIV, ọrịa niile na-efe efe ga-efe. Don't worry, I'm going there. Oh, yeah. Onye hụrụ ego ya emefu. Voilà, ntango bambongo ekomi koloba, bato nyonso bakomi ofukamela bango. Emezila nwanne ya. Onye hụrụ ego emezila nwanne ya o. Onye hụrụ ego emela ihe a na-asọ nsọ. Ego na-emezi mmadụ arụ, ọ na-emerụ mmadụ arụ. Totala molongo ya bamamelo, sœur Stella na bandeko ya lingomba bango wana baye na ndako na bango. Voilà, bandeko nde misato bango wana. If you see money, make you not suppress your brother. If you get money, not suppress your sister. I want our money. Nalingi ebembe ya mama na biso emonana sikoyo. Have you all gone? Sikoyo bino bozokufa matoi to nini? I said I want Nalobi our bien, mother's corpse. nzoto ya mama eza wapi? Ebembe wana ebima sikoyo. Nani yango akorépondre? Based on the Ok, soki natali baréalité, Sœur Stella Maris. Is that how your mother Boye nde taught you? Bamère supérieure bateya yo mpo tolobelaka na bandeko no boye? Kanga moloko na yo, kanga moloko na yo, bolakisaka esika ebemba mama ezali. Stella, Stella Maris, soki kutu nani nkombo no kutu ezalaka, ozovibrer mpe makasi nde sikoyo tolingo miboma yo mpe okufaka mbala moko. Mama mpe esika azali aza komilela te. Tolingi tos'assurer ke topesi enterrement ya lokumu mpe ya malamu. Après tout, soki na bomoi na ye asepelaka na bambongo yango te. Ata na nsima liwa, tika ye asepela na bambongo na biso. Your evil money. Tala, bozwa mbongo na bino ya makila ya mabe wana. Take your evil money Mbongo na bino away. mabe wana, bolongola yango, bolobelanga mbongo wana te. Doesn't need your money. Mama na biso aza na posa mbongo na bino. What she needs Eloko aza nango posa is rest. eza nde kopema. Eh. Stella, Stella, you talk too much. Tala, olobaka ebele, eh. Mama will bury Mama kokundama in our own way. Na bandenge na biso. My dear sister, Eh? Ndeko mwasi. Game over. Eh? Jesili wana maloba na biso eza cher. Calm down. Ah, ma sœur, kosilika te, kimia. Balobi kaka te, bango babombi ebembe esika mama azali. Soki azopola déjà, balobaka mpo mikolo ezoleka, toyebi te nini nini yango bazobomba mpo ebemba mama emonana te. Bango moko bayebi mpo bambongo bakomi nango mpe eza suspect. Voilà, kaka ndeko moko Stela nde azoluka bopesa ebembe ya mama akundama kaka. Bango mpe balobi te, tozobongisa enterrement oyo ya mbongo ya lokumu ebongi na biso. Voilà, famille moko mosusu asenga ebembe, bamisusu babomba. Ah, en tout cas, oyo eza bitumba ya nzoto te. Ndeko na ngai, nazomona oyo eza bitumba totikela Nzambe na biso, hein? Kosilika na yo te, sœur Stella. Lokola bazondimela bambongo na bango ebele, yo tia mpe kondima na yo na Nzambe na nguya, mpe Nzambe okoluka Nzambe, Nzambe wana nde akobundela yo. Sœur na ngai, sœur Stella, s'il te plaît, eza kaka Nzambe nde moto akobundela biso, hein? Tika kolela, tondimela nano Nzambe wana. Babandi kolendisa, mais bakoto oyo bango balendisaka te, bango bapanzaka mbongo. Babandi kopesa esika bakei, partout bakendaka, bato babelelaka, bazobelela, bazolokota bambongo, bazosepela. Bango nde moto bakomi kosala kombo mikolo na mboka, nani kuta koboya. Voilà, ba DJ bakomobelela bango. Mbala moko nganga bimi: "Oh, mbote na yo, togumbameli yo, nganga monene." Nayebi que non, tsotsi atambolaka pamba te na moi makasi. Oyo eza accord tosalaki te. Ah, ndenge nini lisusu wana, eh? Yeba, lisanga na biso oyo togumbamelaka Tatuma, tozwaka mbongo te mpo na kolakisa bato na balabala. Tatuma azali Nzambe oyo apesaka bomengo, bambongo ebele na bato, kasi bato yango bavivre simple mpe bamonana te na bambongo te. Te, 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 nganga, te, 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 te. Elengi ya mbongo nde moto ezosala que moto asepelaka kodépenser. Bo mbongo yango badépensa yango te, ebimaka te. Mpo ani, eh, ezalaka te e. Yango eza tradition epai ya lisanga na biso ya Tatoma. Ezali eloko moko lisusu, eloko moko: botika sikoyo kodépenser na miso ya bato. Oh, na ndenge nini? Esengeli botika. Nganga apesi message, abimi, abungi. Nzoka nde babosaniki, babuki mobeko. Nzoka bambongo bazozwa eza ya kodépenser te, balakisa yango mpe te na mokili. Na nsima losambo ebandi. Sœur Stela abandi kosambela, alobi: "Bitumba oyo ya ngai te, natikeli yango Nzambe." Mibale mpe pembeni bazosoutenir ye na baprière. Bandeko, tokotala bato babundaka na mbongo na bato babundaka na Nzambe, mpo libota yango eza kaka moko. Voilà, babandi losambo okombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Mosantu, amen. Voilà, ase confier na Nzambe. Bible ezoloba malamu que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les principautés, contre les dominations, les princes de ce monde de ténèbres. Voilà, elikya na Nzambe. Bible ezoloba moto azalaka jamais confus ntango abandi kotelela Nzambe. Sœur Stella azoréclamer mama kundami te. Ebongo boke na ebembe wapi? Eh, elima mabe ebimi, losambo mpe katani, mwana mwana bendana. Listen to me. Bo bino boyoka ngai. Carry out this Esengeli bosala biso mission oyo, sala yango malamu. I love to Mpo nalingaka mosala oyo esimbaka ntina suka. Failure is not in my dictionary. Échec eza na dictionnaire na nga te. Madam, Madame, I have done it alors several nasala yango times deja mbala ebele, oyebi. before, and my clients Mpe baclient na ngai for me. batosaka ngai mpo bayebi mosala nasalaka. Or whatever you call it. Bon, d'accord, yo soki mission topesi yo, osalaka ndenge tosengi. That girl is our Oyebi, mwana mwasi oyo aza ndeko na biso, but she's a devil to mais aza lokola Satana na miso na biso. She's as good Bon, as finished. asa suki na ye na miniti oyo, histoire wana sesili très bien. Babandi koattaquer lisusu na baforme mosusu, bakutani na mutu moko toyebi te. Based on logistics. Alobi sur base ya baréalité. That's your money. Mbongo na oyo yango wana. You must deliver Esengeli the job. osala mosala topesi yo, sala yango mpe malamu. Perfect, madam. Ok, likambo te, madame. Bless you. Bokoyoka sango. Girls, Ok. let's Basere, tokei. Likambo nini lisusu bazoluka? Oyo mission bapesi mpo moto abika to akufa, likama to likama te. Voilà, misatu contre ndeko na bango moko Stella. À suivre, bandeko, troisième saison ya histoire. Voilà, tozocontinue histoire ya bandeko misato ya mabe na libota yango. Tolanda.